Mbote no banson ba yebuzu ba kwa mama kwa ndamana ka etanda 50 siambo ya bokoto bezundo sikata ne bongo bopuse bwa basango. Adolphe Muzitu fumu pa mokambi alisanga nouvelle élan si bongo penza ko longo kati ya lisanga bloc patriotique pamba tata lisiete ba banso ba si bongo ko jwa mokati ya lisanga moye bazali ba basila bongo ko jwa misolo bike bie bisali bongo penza ete ko Congo démocratique mo ka bongo ko tambola na lolenge longo banité wa pepa batangi bongo lisanga FCC la muka kal CC disok pe milapo pepa basi bongo ko talisa ete ba banso basi bongo ko jwa mokati ya lisanga moye bazali bongo ba batala basali qui était mapona mi malika bongo penza ko salema na lolenge engo banite bofuti paku ya vinette angomba mokonzi Kinshasa bo bate utoposo leki mokambi ngomba mai jontingo bilambaka longo na bayili sanga dejarka ba pesa ki bongo mbele ete sengeli bongo la bakumbe mituka ba kolo mituka balika bongo ko futa paku moyebo bate molelo mosali bongo mbilinga mbilingo kati ya banzela ngomba mokonzi Kinshasa wa pepa baye ngomba basi bongo ko senga pe na bakambi ba ekolo balika bongo bongisa banzela bango yambo ya bango ba ko futa paku awa ngomba mokonzi Kinshasa. Bai mapinga ekolo Uganda isingeli bongo balongwa penza ekolo Congo matuku misato ya sanza moto zaina yango to pena sima ya baposo mibale kasi bango batalisi ete isingeli bongo balika bongo kosilisa mosalo wa bango mabaseki bongo kojwama awa o ekolo Congo démocratique na bobongisi banzela pe bolande makama maike me matalisi ete ndingisa ya bango awa ekolo nde bakolika bongo penza kozunga o ekolo ya bango. Mbote pe boyebola musango wa biso lokota elingala tofunga lokasa ya basango wa biso na bolobeli bongo mambi matali bofuti paku awengo makonzi Kinshasa ya vinette boye bate sengela ki bongo penza mosai mauto posole ki boye bate baye ngumba basia ki bongo penza ko jwa mbela na moyengele ngwa makonzi Kinshasa jontuningo bilambaka elongo na bayili sanga dejarka wa papa mwalelo basia ki bongo kokita o banzela biki bibijwa mi bongo awengumba po ya botele melimambi maye nde mbilinga penza mosai makitope embouteillage lopoto kasiba kumbe mutuka basengi pe na mblamata ya ekolo baleka bongo bongisa banzela ya bango yambo ya bofuti pa kutonda bazo contrôler vignette à 2020 maintenant avec 2022 tu as ça la matin il faut aller ba contrôler 2020 et c'est le cas faut battre que toujours année ba contrôler vignette en année ils ont la sensibilité avant ba ça la tout biso ba chauffeur to gije eloko aliboso ça biso to za vie to za permis bato moto bazana plaque bata biloko a mibale apo ba musinzela biso sumi vignette bientôt suma vignette ndenge nini mabulu nzela ezana ngo bien ki to suma vignette ndenge bato DGRK na gouverneur na kosenga bango basala musala na logique et puis bazala na batenu na bango ya musala comme ça mutu o to komona bango ayebike oyo ba gens ya DGRK ya gouverneur et gouvernement provincial plus il faut ba réhabiliter banzela mabulu eleki bonga na moni yango mabete problème kako na zomo na Kinshasa natali comportement za na Bukavu no za na Kinshasa za différent kinwa aza mutu makasi parce que natali vignette bazo contrôler za vignette ya 2020 et l'autre za 2022 tozo kene 2023 ce qu'on a zomi tuna pona nini ere balance ki batu basomba vignette ya 2020 basomba gite de le gouvernement provincial balobiki batu basomba vignette ou basala recouvrement forcé ngana moni yango mabete parce que n'y a pas na biso na est ngana bi chaque lundi soki to bimisi mitu kana biso il faut ça na document pour ba contrôler biso chaque lundi document nyos soki zangi document moko nde okene na pese ya kangio mais on a zomona na Kinshasa za différent to ko boya teke basala ba recouvrement forcé mais le problème oyo biso oyo zo pesa biso passe ezake bazo okisa ba posa na biso te posa na biso ezake ye asaleli biso to saleli bango. O mambi matali bloc patriotique ya bobati Adolphe Muzitu fumu pa mokambi lisanga nouvelle élan asi bongo penza kolonga kati ya lisanga bloc patriotique esangisi bongo lisanga FCC la muka kal CC elongo na disok pe mila pro apepa ya talisete bango banso basi bongo ko jwa mokati ya lisanga moye bazali bato basi bongo ko jwa misobiki awa okati ekolo pe bango be basali kete mapona mi po mobu koto mibale na tuku mibale na zomi na mwambe mosala ki bongo penza ko sala malolenge elongo baniti pe atalisete bazali penza bato oyo ba kolandisa malokola lisanga union sacrée e koleka bongo ko sala ndena boya talisete asi bongo penza ko longo kati ya lisanga bloc patriotique kasa tikali kaka moko ya lisanga la muka ngambo ya ba opposition awa ekolo Congo démocratique.
bai mapinga Uganda esengeli bongo balongwa penza ekolo Congo démocratique matuku misato ya sanza mweto zali na yango to pe na sima ya baposo mibale kasi bango batali sietene bango bakoleka bongo penza kolongwa kati ya ekolo Congo démocratique te pambate misala mo baseki bongo penza ko milengela kwa bosali awa ekolo mosina ino kokokisa mate esengeli bongo kobongisa banzela bike bibe koki bongo kosunga baimboka ndi na boye makolo to bango batiaki ezaki bongo penza na bolandeli makama maike me matali bongo ntombwa ya ekolo Congo démocratique soko basisi bongo misala mbango nde bakoleka bongo penza kotika ekolo me Nengumba Lubumbashi mingi penza na etuka Katanga boy bati fungama ki bongo uto malobilo leki likita mabengi bongo forum Katangezo ezali bongo penza lisanga lesangisi bongo bai Katanga bai basila ki bongo penza kojwa mawana po ya bolandeli mambi matali bozangi boyoka ni momosi bongo penza kojwa mokati ya bai Katanga banso bai basi bongo kojwa makuna boy bati batali siete ezali bongo penza na mbilinga liemoleka bongo kosalema okati ya bai Katanga boyoka ni mosi penza kojwa matende na boye ba koliki ete uto Moïse Katumbi longo na Jeannette Kabila basaki bongo kojwa mawana na pene episcope lokumu ya Ngumba Lubumbashi basaki bongo kotia maboko na bosengisi bai Katanga banso baza penza lokola bato moko baleka bongo ko bunda po ete boyoka ni moleka bongo penza kojwa mokati ya Katanga kasi batali ete suka likita moye mokosukisa mabongo na Joseph Kabila kabonge mokambi ya kala to pe tata mokonjwa kala ekolo Congo démocratique po abotia ipenza kimia okati ya bai Katanga banso kasi mo lelonde zali bongo penza mokolo ya mibale oyo bako koba penza se kokoba omelulu misaki bongo kofunga mauto lobi loleki na Bukavu na etuka site Kivu ya Mboya kotoka kiyo basangwa biso mokoma lelo esengela mno boye bateli kama ya mutuka musi bongo penza kosala makuna na Ngumba me wapepa bato motango zomi na mibale basi bongo kowa boye bati bato basi bongo penza kowa banzengene ke basaki bongo kojoma wana batali site ezali bongo penza bokumbi na lombango ya ba chauffeur ba ba koleka bongo penza kokumba na lolenge enango banite nde na boye si penza kobungisa bomo ya bato zomi na mibale nde na boba kolika ete bato basusu basi bongo komona na tembo la matériel ya kola koleka bongo penza kolandela bango basusu bazoki bapota pe bato mosusu basi bongo kobungisa biloko ba bango nde na boye bakolika ete mbola matériel ya kolo bakoleka bongo kojwa makoki na bopesi penza bokongo banjoto na basi bongo kojuka bapota pe basi bongo kowa baleka bongo kokunda bango na lolenge e longobani sangwende sisi bongo basango tolingela kipo basangwa biso ya makoma lelo sika ba banson bozoki bongo libaku ya kwanda biso nzela sika bonda bokusa basango Adolphe Muzitu fumu pa mokambia lisanga nouvelle élan si bongo kolongo kati lisanga bloc patriotique asatika libongo na lisanga la muka lokola moko ya bayo opposition ya ekolo Congo démocratique bo batali sete lisanga bloc patriotique ezali bongo na bato lokola we sangisi bongo ba masanga lokola FCC la muka CLC longo na disoko pe mila pro app atali sete ba banson basi bongo ko jomokati bo bato basala penza mapona mima le kabongo ko sala na ekolo na lolenga longo banité pe ba ko le kabongo ko sala mosala bongo lokola bay union sacrée bofuti paku ya vinette awe Ngumba mokonzi Kinshasa boye bati mwalelo mbilinga mosami bongo banzela to pe embouteillage de poto pambate bakumbi mutuka elongola bayili sanga deja ka pe mbula matériel ya ekolo Congo démocratique na la police baseki bongo ko kito banzela po bolandele bakumbi mutuka baleka bongo ko futa paku ya vinette pe boseki bongo kolanda bakumbi mutuka basi bongo ko tali sete bango yamba ko futa paku moye esenge bongo la mbula matériel ka bongo ko bongisa banzela bike awa Ngumba bai mapinga ekolo Uganda esengeli bongo penza balongwa na ekolo Congo démocratique matuku misatu ya sanza mweto zali na yango to pesima baposo mibale lokwa motali sami kasi bango batali siete yamba bolongwe awa ekolo esengeli bongo baleka kosisa misala miso baseki bongo ko banda to petinda ya bango awa ekolo Congo démocratique maso mende da bongo basango tolengela kipo basango biso ya makoma lelo matondo mingi na do banso mba bozoki ngonga po ya bolandi manaka itanda 50 la banso zoki bongo di bako ya biso nzela bo beta penza na bana mboka Congo nde bokoleka bongo kolanda basango ya itando ya 50 utikama. L'actualité reste incontinue.